Papa, maman, na pesi yo mbote na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi. Elenge mwasi mobali, na pesi yo mbote na kombo na Yesu Kristo ya Nazareti. Emission ndinga mbote en oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya vendredi le 23 février 2024. Mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, pe na Europe. Papa, mama, maloba na nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo. Poyete ba oyo bakufi, bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai nazali korapele yo ke nzambe azali malamu. Nzambe oyo azali kopesa biso sante ya malamu. Nzambe oyo azali kobatela biso na bitumba ya mikolo na mokolo. Soki nzambe oyo te papa mama tango mosusu ngai na yo tokoki kozala susu na bomoi te. Nzambe oyo alingi biso mingi. Ndeko na ngai, kanisa malamu bisika oyo nzambe azwela yo na bapasi na yo na makambu ya ndenge na ya ndenge oyo ekomela yo. Nzambe oyo asundola kiyote peti lelo oyo azali kaka elongo na yo pona kolongisa yo. Papa mama, tango nga na yo tolamuki susu na tongo tokutani tozali kosolola, esengeli tokumisa nzambe oyo, esengeli tobanga nzambe oyo pona pema ya bomoi oyo apesi ngai apesi yo. Ndeko na ngai, pema oyo ezali ya motuya, eleki wolo, eleki diama, eleki biloko nyonso oyo yo papa mama ozali koluka. Ndeko na ngai, kumisa nzambe oyo po ete nkembo lokumu masanzoli ebongi na ye. Papa mama, yango wana tobatela malako na nzambe, tukumisa nzambe oyo. Ndeko na ngai, tosalela nzambe oyo. Papa mama, nyonso ezali ko dependre na nzambe. Tokokoka eloko moko te soki nzambe oyo te. Tango nga na yo tozalaki ya kolala, toyebaki susu eloko moko te. Tozalaki lokola bato ya kokufa. Tango banguna na biso bapusanaki po ete basala biso mabe, basimba biso, nzambe oyo arapelaki bango, ne touche pas à mes oins. Ndeko na ngai, yo ozali ya nzambe. Yende mutu akelaki yo, yende mutu abatelaka yo. Yango wana papa mama, longola kobanga, longola basusi, pangusa mai na pinzoli na probleme nyonso oyo ekomeli yo. Kumisa nanu nzambe oyo po ete yende azali maître ya circonstance pe ya temps. Akobongola histoire ya vie na yo. Miracle ezali possible na vie na yo papa mama, soki otie elikia na nzambe oyo. Nzambe akopambola yo pe akopambola libota na yo. Ndeko na ngai, tango mosusu Yawe nzambe mokili na nyonso apesaki yo promesi moko songolo, peut-être na nzela ya basali na ye, peut-être na vision ti lelo oyo papa mama ozali kozela yango, kasi ezali kokokisa mate. Tango mosusu lokola age na yo papa mama ezali kopusana, kondima na yo ekomi kokweya. Na bato mosusu papa mama bakomi koseka yo, bakomi koloba wapi nzambe oyo ye atutelaka tolo, wapi nzambe oyo ye andimela. Papa mama, kobanga eloko moko te. Ndeko na ngai, nzambe na bomoi na yo azali solution.
Kolo Yesu Kristo azali elongo na yo azali kosala ezali likambo ya tango ezali likambo ya ngonga ndeko na ngai ye oyo asala litoyi ayokaka Nzambe oyo aloba crayon l'homme à notre image et à notre ressemblance ayoki ndenge banguna na yo bazali koloba amoni ndenge bazali kotiola yo ndeko na ngai kobanga eloko moko te Na ye koyebisa yo papa mama, longola loboko na litama. Longola basusi papa mama zala na esengo. Pusa na pembeni ya nzambe oyo banda ko adore ye. Yembela nzambe oyo banzembo ya adoration pe louange. Ndeko na ngai naza koloba na yo miracle zali possible na bomoi na yo. Papa mama problemi, promesi ya nzambe eleka katende kona ngai. Ezali na dati ya expiration te papa mama. Tango mosusu yo ozali kokanisa yango ezali lokola boati oyo ya miliki okendaki kosomba oyo bakomaki dati nango ya expiration tango mosusu ekosila na 2024 ndeko na ngai promesi ya nzambe eza na dati ya expiration te nazali koloba na yo ozali molongi suka suka nzambe akokokisa promesi oyo na bomoi na yo ata esi ewumeli soki tembe papa mama otuna Abraham Soki tembe papa mama otuna na Anna, otuna Sara, otuna David, otuna na bana ya Isalayeli oyo banio kwa makina mboka ya Egypto Kasi suka suka nzambe oyo amona na ki akangula ki bango na bapasi na bango Ndeko nangai nzambe oyo akosale la yongolu zala na elikia Kolanda biloba loba ya batuteba kwa isa kondimana yote Ndeko nangai yango wananga na yeka kakupesa yo mwa vekse bibliki oyo ezali na nombre 23 tokotanga na vekse 19 Papa mama, Dieu n'est point un homme pour mentir Ni fils d'un homme pour se repentir Ce qu'il a dit, ne le fera-t-il pas Ce qu'il a déclaré, ne l'exécutera-t-il pas Ndeko nangai, Nzambe azali motote poyete akosa Azali pe mwana ya motote papa mama poyete akoka kobongola makanisi na ye Boni akoki solo koloba pe kosala eloko moko te Akoki solo kopesa elaka pe kokokisa yango te Ndeko nangai kobanga eloko moko te Papa mama yo ozali ya nzambe Nyonso oyo nzambe alobaki na bomoi na yo okomi kufela te ndeko na ngai ekokokisama kotala aji na yo te kokweyisa kondima na yo te papa mama sekre ezali kaka otambola elongo na nzambe okosala makambo ya minene oyo ekolekela bato mpe ekokamwisa bato mpe nzambe oyo akoniata bayini na yo tika baseka yo tika bafinga yo batiola yo na baprobleme nyonso oyo ekomeli yo menga nazali koloba na yo papa mama yo ozali molongi suka suka papa mama okolonga ndeko na ngai ozwami wapi nzambe alembanaka eloko moko te oyo ezali impossible na miso na bato ndeko na ngai na nzambe ezali possible quelque soit ba barrière oyo yo okuti na bomoi na yo na yebi te ozwami na mboka nini papa mama tango mosusu yo ozali komona lokola vie na yo esuki ndeko na ngai esuki te Kolo Yesu azali elongo na yo azali kosala ya minene yo ozali komona te Molimo mosanto azali konegosie po na yo ndeko na ngai ozali molongi okotatola nzambe oyo papa mama zara na esengo kozalaka na basusi te susi ezali barrière soki yo moto komi kotia basusi papa mama ekoki kobendela yo maladi mosusu batension po ete okufa wana monguna azali kosepela azwa bomengo oyo mwa ndambu nzambe amipeselaki yo bagoyigoyi oyo balingaka mosala te bazali kotalela akufa tozwa buku ya lupango tobenga na bana na ye kasi ndeko na ngai nazali koloba na yo ozali molongi na bitumba oyo ozali kobunda na suka papa mama okolonga po ete nzambe Azali na kontrole ya bomoi na yo pe ya libota na yo. Ndeko na ngai kumisa nzambe oyo. Ndeko na ngai betela nzambe oyo maboko. Oyo ya bombile yo papa mama soki ya milakiseli yo. Bato mosusu bakotiela yo zuwa.
ndeko na ngai bato ya mokili bazali kotuna secret ya mutu oyo ezali nini. Tozali kobundisa ye, tozali koluka kokweyisa ye, kasi tozali kokoka ye te azali kolonga kaka. Kasi yo ndeko na ngai, yo ozali ya Nzambe. Ndeko na ngai, différence esengeli emonana na mutu oyo asalelaka Nzambe na oyo asalelaka ye te. Papa, mama, Nzambe oyo amona yo bisika nyoso oyo yo ozwami. Apambola yo na badomeni nyoso ya finance pe ya sante. Apambola bana na yo bakola bakoma batu ya munene baya kosalisa libota na bino. Ndeko na ngai, kumisa Nzambe oyo kobanga eloko moko te. Oyo kiyo moko Nzambe azali moto te po ete akosa. Azali pe mwana ya moto te papa mama po ete akoka kobongola makanisi na ye. Boni ndeko na ngai, akoki solo koloba pe kosala eloko moko te. Akoki solo kopesa elaka pe kokokisa yango te. Ndeko na ngai, oyo nyonso Nzambe alobaki na bomoi na yo, suka suka ekokokisama. Pe Nzambe oyo akotombola yo na badimasyon mosusu ekokamwisa bayini na yo. Tika ete Nzambe apambola yo, abatela yo, soki ozali kobela obika na kombo na Yesu Kristo. Soki ndeko na yo azali na soin intensif, molimo mosantu abanda kosimba ye, akangola ye na kombo na Yesu. Soki ozali na boloko, to ndeko na yo, to moko kati na bino azali na prison, to na esika ya pasi ba enleva kiye, Nzambe oyo asalela bino ngolu, akangola na kombo na Yesu Kristo. Ndeko na ngai, kobanga te. Nzambe oyo azali kosalela yo makambo ya minene, yo ozali komona te. Kala mingi te ndeko na ngai okotatola Nzambe oyo, pe Nzambe oyo akoyokisa banguna na yo soni. Tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na Yawe na oyo toyoki. Emission ndingambo te en oya uti koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Soki Nzambe kolinga papa mama ngai na bino tokokutana na ba emission mosusu. Bye bye.